comme le souka. Tala mkindenge za kudo. Tala. Ah! Alatite. Alatite na za kudo. Alatite. Monte que sali masusa. Oja mwana. Tala. Ngamba ke. Minde makasi alati. Modelo. Bomona tape bongo. Olati okitisi. Do elata mnangwa. Otambula bilje. Soba lata ki. Omo soba lata ki. Anaga bimama pungi moko na mapanzi. Mwani kuni. Voilà ni lo tamala beto bani. Oye sana uka kizo kende so ninga ka ndengwa kula chasser batina lelo otina kati. Ezali ya nylon. C'est là. Et alati. Le père en a raison. Alatite. Yamode. Alatite. Tala biso mona tala nzoto zimona na pemo. Alatite. Ni woka musaka bona vision te. Bona la vision te. Alatite. Amonte zo mona o traité. Mais ça m'a complication. Mais tu as mon béni dans sali. Trombone. Le père on a moi il bosse la biso alatite. Ya ngana abala shima. Alatite. Yesu konaka. Madame balata milamba minini ko mata minini. Comportement. Alata kate anote. Alata Alata tite. Jotune. Yo moi c'est vraiment. Natune. Kotuna tala. Natune. Kotuna tala tite. Alati. Nanga musa. Tatin. Kati, s'il te plaît. Est-ce que Lati? Yo. Nalatini. Oh. Moni go tu da. Ado banaka. Musana bango yango ba bwande batala mwana mwasa leka kufika na kupinga na bambulo bango ba bwande wana tata mukolo wana kaka tumba kuna zote bongo kokondane so tutarfe bana ngo iko mwana mwasi mubingu bimena ndaku na bino ni kareso na kati ata yo moko wana tali bango te babenga kande mutu na pene o explique yeke no mama oyo zo sala poko wolola yeko ganga ko akasi busoni wana nde ekuteya yepo mbala kazongi la ngote na mwana wa mubali na mwana bagwanda ka bango miba ba bisengi na bisengi to bazo sekai zoka bimira kana lupango ngala yeba kana kati na mwana ka so ngala komi na kuwe kuna yewa akasi zara ka na bisengi bakomi kusema na mutamalonga sikotari umoni mkazi mukibeli penza babenga ka mutunde na pene mama papa yaka dala likambo ozo sala yango te batasala tika yoka ntina ndako na bango place abingela ka mama ba msusu wa bota epa loba yoka te tika na balabala mbala msusu ya te ya mutu te bana lelo matoi ile kama mutu yibela nzoto wana ukamati kola wana nyonso izomona na nzoto nyonso banda ata yo mo omoni garçon ya libandiwa c'est un provocateur tout fait
boye mtabala na yeye ngapetwa mukoleza ngapena na kusenga yega ring petwa mdibando yangu yona mwana mmoja mutire meri yangu makati kufika mwana mmoja batwasali ni yo siko senga ngazoteka nzoto nyo atakili yango wapi yango anazana ye bien latela mbala ye atakila wapi alati comme le grand match na martyr asimbi tous te donc yo mutu moko ba komi ko soso de la yobo ya de la nzoto mama ukuluka te ubala ba oza moi si vraiment kaka agi de kei agi kaka nde mutu ekei mais oza moi si c'est respecté hein c'est respecté biso mama tulata kama puti zo kombla na ba jipe mais batata ba batala ka biso na miso pe bambari biso pe fani na kata boy kitoko papa na yo bye biso bye na conseiller ye kaka nzela ndenge pe na zo kaka kasi ala zonga lobi déjà yo ki zonga na tendo Pani zai na ngopamba uza tata ndeni aza mwana yo botulani munene sokoza na quartier yo na kusere truko yo ni pesa peresi Nuna kijengwa na pana ni series zake. Ya kuvanda watika na kutala bovanda watika.